Bien-aimé dans le Seigneur, na pesimino mbote na kombo na Yesu Kristo, oyo azali mokonzi pe mobikisi na biso. Na mikro wa bino ndeko Soni Shabani, musakoli moumbu pe mosali na Nzambe. Nafandi kati na mboka Londres na Grande-Bretagne. Lelo na ye na mwa video muke oyo po na ko interpeller penza ba ndeko na biso ba oyo basolaka lokota na lingala weti makambo oyo lobami mingi na kati na ba langue mususu mingi na français et puis ba mususu baza korele yango na ba langue na bango ngana lobi tena meka kosolola na ba oyo ngai to meka kutala ndenge ni tokosala po ete penza makambo yeli biso kati na ndako tokoloba na monoko na ndako ndenge tolobaka na français. Le problème est à la porte de notre maison. Problème yango ezali nini? Ezali problème oyo ezali koleka kati na mboka na France, kasi eza France yango moko te po ete ebandaka ndenge wana na mboka moko après bamboka mosusu eye kozwa likambo yango mpe ekomi vraiment on dirait mon mesano nzoka nde ekoki kozala ndenge wana te. Ya solo penza biso basambeli ba oyo tondimelaka Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi na biso tolobi ete ekomama ete na ntango na suka tokomona bamakambo nyonso oyo. Lelo oyo eza susu ya kobomba te eyebani, mibali na mibali bakomi kozwana ti bakomi kobalana, basi na basi la même chose. Eza na bamboka mosusu oyo lelo baloi ya mboka ba gouvernement baza kondima pe kotia mokolo to likolo na yango ko acte yango penza ete ndeko ya mwasi na ndeko ya mobali bakoki kobalana, bakoki même kobota to makambo ekomi kili kasi ti wana ezalaki nanu ya ba oyo balingi. Mais lelo soki na ye c'est parce que ekomi imposition nini ezali na ndeko moko Chiapa kutu bazobenga loi Chiapa kuna na France yende a initié likambo oyo ekei na parlement pour que ba adopter yango bandima yango plutôt et puis gouvernement pe atie mokoloto esengeli le 4 septembre oyo dans quelques semaines, le 4 septembre donc 2018 tango bana bazongaka na classe makambo oyo etia mana mesa pe babanda kosalela yango. Makambo nini? Bana mike de 0 à 4 ans babanda kotangisa bango makambo oyo etali bosanganisi nzoto ya papa na mama, mwasi na mobali. Boko excusez ngai eza na baterme oyo penza na monoko na nga personnellement ebimaka te, mais na likambo lokola eza grave boye na français ko tobenga grave te tolobi gravissime elekisi na ndelo tokozala obligé kotanga bakombo mosusu baterme mosusu malgré biso bakotangisa bana ya mike babebe ti na baage donc de 0 à 4 ans biloko etali éjaculation etali masturbation etali zoto ya kimobali to ya mwasi kotangisa bango penza yango et même aller jusqu'à pratiquer pour na kotala soki leçon ezalaki vraiment assimilé ezali vraiment grave. Likambo oyo ezali ya kotinda biso vraiment to telema makasi pe tolukela yango solution. À part ça balobi ete bako tia bana na niveau ya ko mizwela bango moko décision ya koyeba soki na vie na bango mwana akopona ye moko azala soki mwasi soki mobali kaka ye moko. Cela veut dire ata soki Nzambe akeli mwana mobali, mais na babiloko oyo baye nango na France l'état makambo ezo memela biso ekotinda ba tangisa mwana balakisa mwana bakomisa mwana na niveau ko pona ye moko
abotamaki mobali ekomi ono akende soki epa baminganga changer sexe na ye ya ya kokoma mwasi vice versa. Donc même epa ya mwasi mwana abotami mwana mwasi mais soki alingi akoma mobali bakokende pa minganga bakobeta ye batonga bakosala ndenge basalaka azalaki mwana mwasi mais akomi na bakarakteristique ya kimobali pe na makanisi na ye pe na elobeli na makambo nyonso akomi na ye mobali nzoka nde abotamaki mwasi. Soki mwana kolinga kopona yango apona tala makambo makasi ndenge wana. Eza lisusu na makambo oyo na français babengaka orgasme. Cela veut dire que mutu na bosangani nzoto ya kimwasi na mobali mutu akomi na niveau ya esengo ya makasi tolo batali ndenge wana. Bakotangisa biloko wana bana na niveau ya âge ya 8 ans bandeko. Ekomi siko ndenge nini ekozala ke soki baviole mwana ya mwasi to ya mobali esengeli mwana ye moko azala mesure devant ba juge ya kotalisa soki azalaki consentant to te. Cela veut dire que tant bazwaki ye na bosangani nzoto est-ce que ezalaki na bolingo na ye moko andimaki alingaki to te. Il faut mwana alakisa yango makambo ezokende ntina ba age ya ba 14 ans. Cela veut dire que okoki kozwa na yo mobali yo tata mbinga lokola nga boye koko ose permettre kozwa mwana muke une adolescente mwana mwasi ekozala nango sous problème te soki asi akomi na age ya 14 ans ata yo moko 14 ans na moya lelo pasi mingi. Voilà paki ya edito likambo yango bisika nini ezali ndenge nini satana azali kotika ata seconde moke te po ete ayebi ete azali kokota na moto azali kosala nyonso pour ke akotisa bibele na ye elongo kati na moto ndenge mukanda na Nzambe eza kotalisa biso. Est-ce que vraiment biso toko kanga maboko koloba ya solo ekomama makambo ekoya po toza ba Kristu? Est-ce que tokoloba bon toza na eloko koloba te po ete ata yo moko gouvernement français tokoloba nini tokosala eloko te esengeli toyeba ete likambo oyo etali religion te boyambi te soki catholique soki protestant soki musulman te eza bana ya bato nyonso. Likambo oyo etali kozala riche to pauvreté. Likambo oyo etali poso te ta mosusu mutu mwindu to mundele bango nyonso biso nyonso bato nyonso soki ofandaka na pays oyo bengami France dans quelques semaines le 4 septembre tango bana baza kozonga na classe makambo oyo babandi kotalisa bango yango na classe théorie na pratique pe bandeko ezali pasi mingi. Nayebi te nani oyo akolinga kosakrifie mwana na ye ya 0 à 4 ans pour que batangisa ye biloko wana et puis basalela makambo wana sur mwana na ye. Nayebi te wana ekomi sikoyo ke bapesi passage libre na bapédophile batu oyo basangisaka nzoto na bana mike batu oyo babebiselaka mikolo bana na bango batu oyo na bosatana na bondoki babebisaka bana ya batu. Nayebi te soki oyo bazalaka na baprison bakotika bango to bako permettre bango bakende bakomi libre parce que loi yango ebimi oyo ezali kopesa bango raison na kindoki ya ndenge wana. Kasi tozali bana na Nzambe nyonso tokosalaka esengeli tomeka kotala mukanda na Nzambe elobi nini. Na Matthieu chapitre 21 à partir du verset 15-16 mukanda na Nzambe etalisi biso boye. Mais les principaux sacrificateurs et les scribes furent indignés à la vue des choses merveilleuses qu'il avait faites et des enfants qui criaient dans le temple, Hosanna, ô fils de David.
Ils lui dirent, entends-tu ce qu'ils disent? Oui, leur répondit Jésus. N'avez-vous jamais lu ces paroles? Tu as tiré de louanges de la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle. Voilà Yesu zakoloba. Verset mususu ezali na Matthieu chapitre 19. Surtout bandi na 13 et 15. Kanda elobi boye. Alors on lui amena des enfants afin qu'il leur imposait les mains et prie pour eux. Mais les disciples les repoussèrent et Jésus dit, laissez les petits enfants et ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui leur ressemblent. Il leur imposa les mains et il partit. Wana maloba na Nzambe ya liboso ezali tango Yesu na kotambola koteya akendeki bisika oyo akutaki bato kati na tempelo bazali koteka yo nanga toyebi bazali kosomba. Yesu asilikaki apanzaki biloko na bango alobaki boyebi te komamaki ete ndako ya tata na ngai ekozala ndako na losambo. Kasi na makambo malamu oyo Yesu asalaki toloba ete ndenge mokanda Nzambe elobi oyo bayaki wana mosusu bazalaki bato na maladi abikisi bango, bana mike mpe bazalaki wana babandi koyemba ozana ozana. Mokanda Nzambe elobi baprincipaux sacrificateur na bascribe komona makambo malamu oyo Yesu asali, oyo Yesu alakisi bato ete ndako tata na ye ezali ndako na losambo kasi bisika ya koteka mpe kosomba te. Bamaladi bazalaki wana, baboiteux, baaveugle, ainsi de suite, abikisi bango. Mais baprincipaux sacrificateurs na bascribe bamoni malamu te basiliki au point que na tango bana baza kokumisa Yesu Ozana, Ozana, fils de David, Yesu abimisi liloba alobi boyebi te ekomama ete Nzambe akotire louange na ye na bana bike. Verset mosusu wana elobi nini? Yesu alobi botika bana mike baya epai na ngai, aimpose bango maboko. Alobi baoyo bakoressemble bango wana bokonzi na likolo ekozala mpona bango. Cela veut dire que Yesu Masiya azali kotia motuya makasi epai na bana. Yo tata, yo mama, oyebi ndenge nini importance oyo totiaka epai na bana na biso? Nani oyo akolinga mwana na ye abebisama? Oyo nyonso tokosalaka lokola misala kati na mokili oyo ezali mpona bana. Mutu nyonso akolinga mwana na ye azala malamu. Me tala sikoyo baki kobebisela biso bana. Mokeli na likolo mpe na se susi na ezalaka nini? Bana. Yesu Masiya ye moko azalaki mwana moke balinga baboma ye na Herode. Eloko nini esalemaki? Marie na Joseph bakimisi wana esprit na Nzambe mwanze koloba attention likama mabe ezali bele mekati na mboka. Esengeli mwana azala protégé. Mwana azalaki protégé ti tango mobomi atikaki mokili oyo wana bakamati le bébé Jésus bazongisi lisusu epai na bango kouta na Afrique na mboka na Egypte. Likambo oyo soki nasangisi boye yo oyo olinga mateya te yo kamela malamu. Nazali kosala yango pamba te po ete Bible elobi nazali sentinelle. Soki namoni mopanga koya na koavertir oyo ezali avertissement ndeko na ngai. Comment oko permettre mwana na yo oyo Nzambe apesaki yo
lokola likabo akende ko bebisama pona yoki bande musuba beti mbela me barobi na ndenge sengeli te o toko kende kaka kuna toko mema bana me bana bakokota te non eza makambo akomema bakota te eza makambo penza ofandi na France ezali ma soit au permettre basala likambo wana soit au permettre basala yango te. Cela veut dire nakanisi tokomema bana na biso na baklase wana te po ete ezali lokola bayebisi yo malamu mpe batalisi yo ndenge baza kokamata bateri ya mutuka balongoli ya side ezalaka na kati batie na biloko balobi lia okokufa te po ete tokopesa antidote tokopesa kisi oyo koboma aside wana me amwe ke oza liboma biloko ya ndenge wana moto akokili su kolia te bandeko surtout biso bana na nzambe on a été averti depuis longtemps et comme sikoyo ntango ya kopona pona nini tokoki kondima eloko wana te tokotelemela yango jusqu'à la dernière énergie. C'est parce que d'abord mokeli na biso nzambe apekisi biloko wana biso tokoprendre part na yango te oyo nyonso akokanga munoko na likambo oyo aprendre part na yango bato na français balobi qui ne dit mon consent olobi eloko te oza na kati ya likambo pona nini tokotelemela likambo oyo tina dernière énergie. C'est parce que non seulement tamususu yo fandaka na France te okanisi etali yo te mais c'est parce que likambo oyo tozomona ezoya mpona koboma biso il faut prendre part na biso keba ebandi na France lelo lobi ekoma na Belgique lobi kuna na Angleterre na Suisse na Allemagne ainsi de suite homosexualité bandeka boy ebandaki na mboka moko ekendeki na mususu ti lelo oyo ekomi ti na baafrike kuna mpona nini nasali video oyo ezali mpona kointerpele yo mwana na nzambe yeba malamu ke yo okokota na makambo oyo te tamuso koloba bana na nga basi bakoli likambo te me bandeko na yo ezala ta ya lingomba ezala ta ya mboka ezala bato nyonso na mokili oyo yo sengeli olakisa bango eloko nini yo nzambe asengi mpona likambo songolo pakala mais curieusement mingi bandeko na biso bafandi kati na mboka France baza pe na bana ya mike baza pe na bakoko ya mike baza pe na baneve na baniese ya mike bo sikoyo toloba nini tokotikala kimia jamais tokotikala kimia te tokomema bana na classe jamais tokomema bango na classe te tokosala nini esengeli baassociation etelema esengeli baeglise etelema esengeli baparti politique etelema yo oyo oza pasteur lokola ngai ntango yango oyo sikoyo nayebisaka bato na lobi na kamwaka moko mosusu naza na Angleterre bisika nafandaka nalandi télévision moko boye bato moko bazosala publicité balobi do you want to be a pastor come oh balingi bamema bango na masanga na bango basalaka ya kotangisa kipasteur nabi wana eza erreur munene moto alingaka akoma pasteur te moto abotamaka pasteur selon ndenge nzambe abiangaki ye na ngongo oyo esengeli ya banda mosala ekosalema ekomonana akosentire yango akovivre yango mpe bato nyonso bakovivre yango akokima mpe yango te mpo nzambe moto atiaki ye me nani oyo ayokelaka nga na makambo oyo mutu nyonso abisala pasteur zoka neki pasteur yango ezalaka blague te ezalaka kwanga na makayabo te ki pasteur signifie eloko oyo bato mosusu bakosala te me yo kosala yango po ete ezali etinda ya nzambe voilà makambo yango ebandi sikoyo basi nyonso bakoma bapasтерesse oyo nyonso bakoma baprofetesse ngonga yango yango oyo
batelema liboso esengeli baleka liboso mokanda na nzambe elobi ezalaki nanu basacrificateur nde babande kotia makolo na bango kati na mai munene basimbi enda wana sikoyo bana nyonso ya Israel baye na nsima na bango baleki bakatisi mai mer rouge bakomi de l'autre côté wana sikoyo basacrificateur babimisi makolo kati na mai ekomami kati na mokanda na nzambe mpo na kolata barobe oyo ekangaka bino wana mpo na kolata basutane oyo ya rouge na bacroi mpo na kolata bacol pastoral prophétesse bozali ebele ekomi sikoyo ntango bakata bino mitu ekomi ntango sikoyo babeta bino masasi ekomi ntango batia bino na baprison ekomi ntango botelema likolo boloba esengeli te tokobanda nao na France wana combien de prophétesses toza na kati ya France wana combien de prophétesses na bamboka nyonso nzinga ya Paris wana mwa Paris yango toyebi yango te Aubervilliers wapi kuna soki Soissons Le Bourget Saint-Denis Francoville ainsi de suite boza wapi maman comme pasteur maman comme prophétesse bishop soki nani boza wapi pédophilie nzambe akoki jamais kopermettre yango jamais akoki kopermettre yango te makambo oyo loi ya mboka wana eza kotia papa pasteur papa prophète papa bishop archibishop boza wapi mpona kotelemisa peuple na nzambe koloba makambo oyo biso toboyi yango. Première chose bana bakokende na classe te. Deuxième chose biso nyonso na mulongo devant ba bureau ya ba leta wana kolandana na batu nyonso ya politique na batu nyonso kuna tokende kotelemela likambo oyo. Soki kosala 1 mois tosalaka te tondimi yango. Nani mtu akofuta facture likambo te. Bongo tango bako violer mwana na yo ya 3 ans. Tango bako violer neve na yo ya 1 année. Bongo tango bako violer mwana na yo ya 8 ans. Ekozala esengo motuna epai na yo. Jamais. Toko telemela pena likambo oyo jusqu'à la dernière énergie. Tosengi na ba pasteur nyonso. Awa na diaspora. Il y a Angleterre, il y a Allemagne, il y a Belgique, il y a France, il y a Finlande, il y a Roumanie, partout, puisque vous avez en Europe, tout élément. Tous nos messages doivent être dirigés vers Makamboyo. Koroba, pas question. Dans cette église, un message biblique. Vous allez talisa biso. Et Nzambe azali contre sodomie. Nzambe azali contre homosexualité. Nzambe azali contre pédophilie. Ce sont les messages du moment. Ce qui est Kamboyo. Et il y a pensa Zamba kati na France. Mais kalamingi te. Yo oyo fana en Angleterre. Ekolanda yo. Yo oyo fana en Afrique du Sud. Ekolanda yo. Yo oyo fana na États-Unis d'Amérique. Ekolanda yo. Yo oyo fandi na Asie, ekolanda yo na Afrique kuna ndetolo bakutu te, kuna bayambaka ka biyambela. Ndeko na ngai ozali wapi? Tote bana nzambe kolakisa bango ete Yesu akomi pene, makoloneza na nzela, na suko okende wapi? Bondimela kabiso te. Prospérité, okosomba mituka. Okosoma mituka entre temps baza ko violer mwana na yo ya 2 ans. Ozana kimia?
bazali kotalisa epai ya mwana na yo ya 8 ans orgasme ezali nini? Oh Seigneur, pasi pasteur ozali wapi? Prophète ozali wapi? Ozobanga nini? Bakokanga église bakotia na boloko eza malamu. Bakangaki Yesu te, bakangaki Jérémie te, bakangaki apôtre Paul te, Etienne bomaki na mabanga te. Oh Jésus, tozangi ba pasteur ya solo. Mais oyo totikali na bango, tomona bango sikoyo. Po mingi komona te, ba pasteur mabe bazali, mais ya malamu pe bazali OK, baza wapi? Pastoral congolaise na France, tomona mbino sikoyo. Eza su makambo te koloba, oh yalingi kolakisa nini? Pona te. Moto ye na porte ya ndako. Tosala nini? Tosala nini ndeko? Yo bita mususu ngana sana bana ya age wana te. D'accord. Mais vous êtes diacrète. Oza mo Christ qui na église chaque dimanche. Likambango yango esikoyo. Toleli makambo mingi mwa si akote ya teo. Bako somba soki livre ya makambo nzambe te, sidi ko somba te. To boite. Lobela siko makambo toyoka. Ngana kina ko sambela makambo wana ya koloba soki nini tali ngai te ngai kaka liloba elobi na ngonga boye yoko telema. Telema siko likolo to mona. Awa makambo ya komema bana na classe en France ezali susu te. Soki o memi bango, cela veut dire que ozali bomoko na ba pédophile wana, na ba sataniste wana, na batu ya satana oyo bazali ko gouverner mboka kati na na bambulo oyo. Peut-être tout le monde qui bakamati un jeune garçon Robio yende akomi mokonzi ya mboka wana. Mwasi na ye koko moko boye azana double âge na ye. Siko mwana garçon ya kobota te. Bolo bate makamwana malobaka te. Tokoloba biso tobanga liwa te po toyebi ete liwa ekoya. Mais sengeli tosala musala malamu, musala nzambe nde yango wana. Mais bino musala nzambe ezali kolata ba veste na ma cravate devant batu. Église na ye. OK, loba siko liboso église na yo wana. J'ai 4000 membres et devant mon église. Ce jour-là, j'étais en train de dire à mon église, makamba kolobela mon église nde yango yo siko. Yo oyo soutenaka l'insoutenable. Pasteur na yo akolobela ta makambo ya ta mokete. Mais toi, tu vas encore le soutenir dans ceci. Na yo, na ba Macron wana, na Chiapa wana, na parlement français wana, bino nyonso beaucoup ta na libulu moko. Biso tout to lobi. Voilà pourquoi tolobaki tomo ko sala mo muke message oyo pona ko talisa bino ete bandeko to ko fanda boete. To mona kana Facebook bozo tia ba makambo bele. Ndenge nini mwasi na mobali bafana na ndako. Ndenge nini famille soki nini. Makambo muziki ya mokili. Soki walor mbongo soki nini. Eza mabete. Mais makambo kolobela lelo pesa na ngonga oyo. Yango. Ozali wapi pasteur? Lobali kamo na église. Ozali wapi yo mo Kristo? Yeba ete makambo wana Nzambe sepeli na yango te. Yo moko ozali parent. Ndenge nini kotine su mwana na yo ya age wana akile koyoka makambo yo kutu ekolo mama na mino kwa batu te. Mais batangisa yango mwana ya age wana ezali nécessité pona yete, ezali obligatoire kutu te, ezali important te.
Yesu alobi botika bana mike baya epai na ngai po ete bango nde baza elilingi ya bato bakokota na lolo aimpose bango maboko abondeli mpo na bango. Yo kobondela mpo na bana na yo ezali malamu, kasi kofaire échapper mwana na yo scandale ekatombe ezali malamu. Po ete mwana wana o basali oyo baacte wana o baenseigner biloko wana mwana wana babomi ye déjà moralement spirituellement mwana si akufi. Il n'y a pas aussi grave chose quand il y a viol que le biloko wana ba viol, surtout na mwana muke wana za kubebisa mwana penza. Mais yo parents oyebi ke nzela balingi bamema mwana yango wana, mais yo ko permettre que na classe kosala nini. Oh, soki nakena musala te na kufuta ba facture ndenge nini. Bongo tango yo belaka ozala mbeto hôpital okenda kosala musala ngo ndenge nini. Oh, iza ko préserver vie ya mwana, parce que mwana wana kosibir ba biloko wana vie na nyonso bebi. Mukongo pasi, libumu pasi, psychologiquement kao na yebite kibo Kristo yango ya biso ya lelo eza musala nini. Asa ko condamner na ko condamner d'avance parce que et permettre yo o zala zololote zala penza na ba garde na yo penza le kisa message bana ba ki de classe te bozala ensemble na ba association na ba parti politique na ba organisation nyoso oyo kotelemela likambo il faut kotelemela yango eko bana na France okenetira mboka nyoso tokondi mabiloko oyo te. Pédophilie plutôt nini homosexualité le kaki oui parce que ba ndeko obligé biso nyoso te, mais ngai lokola passer na lobela ki yango ba vidéo ezali tolo banini ba biloko mususu oyo nde lokola na bamboka mususu ekomi mutu mobali asanganaka na nzoto na banyama lokola ntaba lokola basoso soki nde esi ekomi déjà na bamboka mususu, mais baoblige biso yango te. Mais oyo eza kooblige na yo oyo eza na mwana muke na oyo eza na mwana muke te tokofanda kimia te, tokofanda kimia te. Mutu nyonso oyo akokanga munoko na makambo oyo aza de la partie. Mutu nyonso oyo akolobela makambo oyo te en tout cas aza ennemi ya ye moko, aza ennemi ya Nzambe, esengeli akota na moto po ezalaka ndenge wana, soit toza na Nzambe soit toza na Satani. Okoloba te kenga naza na katikati, jamais ezalaka te. Donc bato na biso ya mangala bandeko na biso bino bato boza koyoka biso boyeba ete likambo oyo ezali plus que grave et que ozali siko obligé okota kati na yango kotelemela mpenza likambo yango makasi. Bana bakende classe te bisika nyonso bamarche kozala bapétition ekokomama yo il faut koma yango, bisika bareunion kozala baconférence yo il faut participer, il faut loba, il faut kotia mongongo, il faut kotia mokoloto na yo parce que ezali likambo oyo etali yo. Nzambe nde aza kooblige yo otelema biloko wana, soki bakokanga likambo te, soki bakobeta likambo te, soki bakoboma même likambo te, parce que d'une certaine manière okotikala mpe kati na mokili oyo te. Soki etangamaki ke okufa ndenge na occasion oyo kufa ata na ndenge malamu okota na lola na sukeli wana. Ezalaki ndeko na bino Pasteur Shabani na fandi kati na mboka na Londres, pasteur ya komitia na makasi te, ya koluka bambongo ya batu te, ya kosangisaka nzoto na bana mikio bayaka na baeglise te na basi ya batu te, ya kolukaka basuccès te, bamona ngai naza na 3000 membre na yebani te. Pasteur ya kosalisa bandeko na ye pour que babongisa kokota na lola po ete Bible lobi notre cité permanente est au ciel. Yo moko yebi ndenge ni okundaka bandeko ya libota, papa asi akenda, mama na ngai akenda, bandeko na ngai bakenda, bakamarade baza kokende, ngai pe na kokende.
pourquoi na gagné mokili nyonso oyo uke na perdre ame na ngai. Merci mingi, nzambe apambola bino. Bye.